Bino bacomédien oyo boza na sous ya envoûtement, oyo bino bozoyina Bellevue gratuitement. D'abord ejoue na ono nini yango bino bojouaka? Bacomédien ebele, Bellevue azobengisa bino te parce que bojoue te, bojoue te. Yo omoni epai ya Bellevue eza kitsakatsaka, lingomba ya nani kota bina te kuna, ifo bazwa bino koto. Eza Ligue des champions, Bayer, Real de Madrid, Barcelone, okoka otya lokolo wapi kuna? Eza nango litsakatsaka, lingomba. Et puis ya Gabi ole tomona donc ya Gabi akomi lokola Seleyo na format théâtre. Ole boretrouve na musique, ole boretrouve na théâtre, mais tozo retrouve na baémission ebele. Émission eza likambo ya koloba, il faut mosisa ezala makasi na age okomi nango, kofanda osalaka baémission, baémission, baémission nini nango, 50 $ wana kaka. Ah, mboko to wana chance te. Actrice ya monene boye ajoua vive arrive afilme, balakisaka na butu, esikoma na niveau nini mpo basalisa nango mbondo? Ntango bino boyaka kolobela, bozwa kobungela Bellevue bongo, botalaka basanté na bino, parce que Nzambe akofrappe bino. Bakomede mosala na bino kaka motema mabe moko boye. Bellevue asali bino nini? Bolingaki bando ya kosokela bino bilamba na ndako, bolingaki kaka koma nani boyi na bino. Ibutu, nakoti nano na bibutu. Ibutu, Ibutu, ntango yo ozoyaka na TV, ozoya kolobaka babêtises na nkombo ya Bellevue, est ce que ozotala to ya sucre na yo na to ya poison batiela yo oyo eza mal soigné ti lelo? Est ce que nalobi boye, Ibutu, otalaka santé na yo? Parce que Ibutu, ndenge oza wana, oliaka malonga te, olalaka na bar, fo balamusa mpo bakanga bar, omelaka nyonso, agene, whisky, masanga malili osangisaka. Ntango yo ozoya koloba na TV awa, mokili ezomona ti, parce que Nzambe oyo Bellevue Kandi asambelaka akofrappe yo. Ibutu, omoni kosala théâtre mpe yango oyo naye kocomprendre ke bato mosusu bayaka théâtre, bakanisaka lokola mpe na likambo mo boye eza wana. Salaire ya moto ata eza mabe, mais tant que chaque le 30 azwaka yango, eza salaire na ye, eza ya ye, eza assurance ya vie na ye. Yo moto ozwa, parce que na théâtre yango mpe ebele bosokwami na bino mpe kaka lelo. Biso na bino toyebi ndenge towuti matala nani nango boye osalela bato ke bino bafutaka bino ba 100 $ mpo boya kofinga bato. Sila ntango azobwaka batendresse, bazuma, bamiss lolo wana, eza salaire te. To ntango tobanda koyoka bazokende kozwa mbongo na boulevard kuna, ezalaka mbongo te. Biso kutu au moins so baofuta biso 100 $, mutu so akomi na niveau akofuta yo, seke osalele mosala malamu. Lelo totelemisa bato oyo balobelaka Sila na bato oyo balobelaka Bellevue, banani bakozala modèle? Preuve ane, soki eyindeli bango kuna, balobaka bomonaka bandeko ya famille libota te, basalelaka ndeko na bango promotion. Yebisaka Baresi asalelaka Sila promotion nini? Ma chérie, mon frère, bwaka base nani oyo, nani mwana mobali ya lokolo molai ekoka kofanda na basapatu te. Mura asalelaka Sila promotion nini? Sila azobunda na azokoka te, fête eleki inaperçu, fête eleki sans lisolo, organisation salité, des invités embrouillés, tout ezalaki kitoko te, salité, solo epese te. Sikoyo ya Gabi okoya kovanda kiti, otie maneti boye lokola Gabe maneti, oye koloba ke chèque wana eza ya lokuta, Davina aza na eloko te. Lelo bano baosala théâtre oyo bazwi mayele à partir na bino. Bino baya mikolo, bobokoli mibali trop, tala badépenses bosali na vie, bobokoli mibali ya bana mike trop. Bozwi, bosali ata eloko te, bosombi ata baete na mabele te. Mais Davina ye na théâtre kala mingi te, mobali na aza mondele, ayokaka lingala te, babelle famille, soki belle famille, soki belle sœur na ye, baza bayokaka lingala te, anglais nyonso bolobaka na TV bayokaka yango te. Mobali asombeli ye lelo esika na ye ya ye mpo aboteli ye bana, azotambola mpe na mutuka. Me bino bitula bayaya oyo nyonso to oyo mibali basalela bino nini na vie? Bino nde bosalela mibali te. Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure au bozolanda biso partout dans le monde entier. Papa kulutu na bino ya sir sir yeyo ya musuni. Merci beaucoup na bino tout bozolanda biso na Congo Victoria Télévision. Merci beaucoup à tous les abonnés oyo bolingaka chaîne oyo botia yango maboko parce que boyebi awa tokutanaka famille libota, famille libota oyo toza de partout na monde entier. En tout cas, retrouvailles na biso ezalaka awa na chaîne oyo. Merci na ye moko Madame Bellevie Poutine de l'écriture, Mama Koma Koma, Mama Morote, Mama Arai Goshi, Mama Chikicha Chikicha Cha Cha. Alors, toza na République démocratique du Congo oyo esika tozali kosalela bino émission oyo na Kinshasa. En tout cas, bandeko, soki ozwi video oyo, partage, partage video na WhatsApp, na Facebook, mpo awa lelo bilenge eza awa. Famille libota, tozosolola eza kaka nini? Je crois bien tozosololaka na bino. Biso makambo na biso tosalaka yango ndenge moko na bato te. Famille libota, félicitations à vous d'abord, surtout famille libota TikTok. Ezali bafani oyo, bafani ya bato ya mayele, bafani oyo ya matalana te, bafani oyo ya ba très impoli te, oyo baza na humanisme te, mais ezali bafani oyo baza mayele. Ntango batie mayele na bango mpona artiste na bango, mpo bakumba ye, batombola likolo, ezalaka baje te. Alors tika tosolola nanu. Yo moto oyo ozokɔta duti ke babiye ezotekama te, me tozoyebisa oke showbase wana tokobuka yango kaka liloba ya ye moko Madame Bellevie ndenge alobi. Showbase wana ekobukana, ekokɔta na bilan ya président Fatshi. Événement oyo akotangaka yango na 2025, ezalaka na actrice comédienne moko to productrice moko na événement ya 7 ans na ye jour pour jour nde asalaka makambo ya boye. Donc somba billet, première ba, deuxième ba, klasaka mbongo, somba billet na 10 $, na 30 $. Babetelo lisolo te. Yo orataka kaka nyonso. Komba lina foreman orata, francophonie orata, yo orataka kaka tout. Kolinga te moto abetelo lisolo. Zala wana mbunzu na mbunzu, ya kokanga bafoto, ya kosala bamatala na ndenge olingi na baartiste na yo. Alors le 29 mars, bainvité mpe bakozala ya danger, parce que ngai nayebisi bino ke bokoganga ba wow na kati ya showbase. Et surtout ke bato ebele bazocomprendre te, bato ebele. En tout cas, naosenga bino bozala na bamakaya bwa mungwa mokolo yango. Lokola bino boza mitema mbindo, lokola boza mitema likundu, bozala bamakaya bwa mungwa. Ibutu sikre komata yo, sikre komata yo mokolo yango. Zuma okomela ba ba whisky nomelaka ya ba moyenne zéro, osomaka na balabala wana, parce que to yo ntango mwana mobali oyo ofandi na kiti, opanzi makolo lokola mwasi alinga ya kobota, lokola na émission oyo nayebi te okoma opanza makolo mo mopepe ekota yo to nini. Oye koloba ke babiye ezotekama te. D'abord ozo faire participer na promotion. Zuma sala promotion makasi. Donc bozala wana mpo bokomona événement na ndenge ekoleka. Bellevie Kandi asalaka makambo na ye na organisation nyonso. Alors famille libota, je crois bien bandeko, napesaki bino mot d'ordre. Bandeko nyonso bokowuta libanda, mutu na mutu aya na drapeau apaye avandaka. Biso bato oyo tovandaka na République démocratique du Congo, tokozala na badrapeau ya RDC, tokocélébrer 7e anniversaire et puis tokocélébrer fête ya culture ya mutu oyo azwi théâtre na mbota likasu oyo ngai na mayonnaise tobanda kokabwana na bato na lemba. Opesi 3000 francs, mutu le mosusu avandaka na bibwa, mutu le mosusu avandaka mosika, mopesi ye 3000 francs. Tala place Bellevue azwi théâtre na tala place akomisi yango lelo. Voilà. Et puis bobosana te, film ya sika, cinquième film ya année 2025, Mon aîné. Tokontaka Christian Shoga pangwasa yako, tokontaka yo moto yaka oloba makambo bafilme awa. Nayebi te, oza na Angola, oza na Afrique du Sud, oza wapi mpo yo okoma peuple nomade. Cinquième film ya année 2025, tobandaki na La Boniche, Pasteur Didier, Seconde Choix, Mon pote et puis Mon aîné. Yango oyo cinquième film. Alors famille bota, tozala déjà focus film na biso. Nalobaki déjà ke toyebi makambo oyo bato ebele ebandeli ya YouTube. En tout cas eninganaki makasi, ofongola TikTok est, ofongola YouTube est. Mais au-delà de tout, il faut boyeba ke chaque jour tokotisaka baépisode ya bafilme na biso, tokendaka kotala wana, tobeta banombre de vie koleka oyo tobetaka, parce que likambo ya opération 100K wana, ngai nasi nalembi koloba yango. 100 totola yango déjà, tokomi na likambo ya opération 200K. Film efo ebeta 2 millions, 3 millions de vues na tout l'épisode. Donc film na biso Monene ezoya. Voilà, lelo mpenza na ye mingi nasolola na ya Gabi. Tobengaki ya Gabi te mpo aza mokolo na nga te. Tobengaki ya Gabi ndenge bato banda kobenga Papa Wemba, Papa Hervé, nde tobengaka ya Gabi. Donc ntango na babenga ya Gabi awa, na babenga ya Gabi te mpo nabimise mokolo. Bokatele video te, boloba Gérard abengaki yo ya Gabi yaya te, mpo ngai na ye tomela masanga na kazi ya libaya. Après avoir cérémonie oyo, bamoko ya famille libota, bafani ya Madame Bellevue, famille libota TikTok, baorganize trophée oyo ya korécompense nango baartiste. Omoni, eza mosala moko eza facile te, eza mosala moko ezalaka facile te. Kaka ndenge ndeko na biso Vino abaki bala mosusu na ntongo, osokoli mai ya malili, lere mosusu mpe toza mpe bato, okozanga mpe transport, okozanga mpe carburant, mais obundani, okota na okoma nao na lie wana tournage. C'est pas facile. Yango famille libota, lokola bazalaka, tozalaka mayele, bacrée eloko wana, Bellevue TV Award, première édition. Yango wana bozobanga nini? Première édition kwa yango wana, première édition yango wana, barécompense nango surtout ke bandeko na biso oyo baye oyo, surtout Madame Bellevue azo préparer déjà relève, barécompense nango bato. Mais eloko oyo ngai nazokamwa lelo, pourquoi soki Madame Bellevue asali eloko moko boye, ya Gabi ayaka wana mpo aya kosala analyse? Pourquoi? Ngai natuna yango lelo. Ayaka mpo ya kosala analyse, mais fête ya sile elekaki awa, namonaki ya Gabi afandaki na émission te mpo ya kosala analyse, aexplike biso comment sale ezalaki étouffement bongo, comment ye moko kono fête alataki bilamba kaka kaka makasi bongo, comment chroniqueuse ayibi président groupe ya WhatsApp, bazokende moko azobelele oke na président wapi, comment mpe bacameraman babundaki, surtout likambo ya bacameraman babundaki. Ya Gabi, ozalaki wapi oyo akosala analyse ya nyonso wana? Mais pourquoi kaka ntango Madame Bellevue asalaka eloko moko boye, yo yaka na analyse mpo obeta bapike moko boye? Ya Gabi, kinga kati oyo yo odiembela kosalelaka bakujos mpo asila, oyebika kinga kati ezalaka su te. Mama Olive abengana esu mutu te, bobima bato na soloka mpa na ye, aza na confiance na bino te, parce que lelo so otali bato ebele. Bakende na mupepe te, biso pe nde shoka akenda kovanda na kiti eh, tour mpe ekomi tour asila bamuswamba. Lelo amemi bino deja na combien de Kingakati? Parce que so otali ya Gabi, eloko ebenda ye bongo, aya kokosa biso te ko eh, Sila aza ye moko, Bellevue aza na bato ebele, yango nakotelaka Sila. Non. Et puis tosolola nano, obike mboko toa na chance te. Actrice monene lokola Gabriel Bolembo lelo akomi porte parole ya Sila. Nga nakokoma nanga porte parole ya Bellevue, mais na joue ata venzo nzingi te na tata ya motema mabe na baninga mosusu osala kopesa bango ba coup de pouce ya motema mabe. Nazalaki mpe kolelalela te, mais Gabriel Bolembo na kati ya nzonzi azalaki boyika koleka Sila mosika. Gabriel Bolembo azalaki na mot à dire, mais lelo Gabriel akomi porte parole to mukala ya Sila. Mboko to wana chance te. Lelo Gabriel Bolembo incapable ya kosala ata label moko boye, asalisaka ata bagag ya bana oyo Bellevue abimisi, basali balabel, basali babiro, mais bozodondwa na bango. C'est pas normal. Kotala ya Gabi lelo ajoua film ya Viva Riva, ajouaka film ya bajipe mikuse mikuse, kolakisa biso mipende na banyonso ya biso elengi. Lelo aza modèle ya bana ebele, mwana ebele soki azojoue sitoche, azojoue chel ya Gabi. Mais lelo Gabriel aza ata na mwana moko to akohonore ye ke ngai oyo Gabriel moto aforme nga ndenge esila. Quand même lelo oyo Gabriel alekaki ye na audimat, peut-être akopesa bana mosusu lumière. Lelo sere na ngai, yoka soni. Omoni kaka mpo mosisa soni ekata na bino. Koma yo ofanda na kiti oyo bandaka koya kosala analyse kaka mpo na eloko oyo Davina apesi madame Bellevue. Pourquoi chèque kaka ya Davina eleki oyo bapesaki Sila? Bapesi Sila chèque, bakomi 150 000 $, mais soki na se susu, soki kote nini, so baye kokoma 105 000 $. E rit balembeko. Donc oye kovanda na kiti, oye kosala analyse wana, kuta eza analyse te, oye kotuka bato. Lelo soki Sila asili valeur, eza mpona nani? Eza mpona ma chérie, mon frère Barezi akenda kobenga Davina na telefone mpo aluka oyo nyonso tu. Lelo eza lelo, soki Sila asili valeur, ezali bafani oyo batata na bamama oyo bazanga mayele ya babakuka, basala bafaux compte, bafingaka bana bato ya mike baosala théâtre. Oyo lelo Davina aza na label, azosalisa bafilme, mais ya Gabi oyo ajoua Viva Riva, filme balakisaka kaka na butu, na moi bakolakisa yango te, film international. Lelo bayini edo soki bazotala ya Gabi, lelo soki bamexique jono baotala ya Gabi na baémission obi niveau Congo ezoto, c'est le Congo qui perd. Bino bozomona ngo kitoko, mama tumba tumba azwa kovanda na mesa, mais toperdre motu monene, toperdre ye. Akufi te, mais toperdre ye na art nyonso tu oyo asali. Akomi koya kovanda na kiti, alobake nga ba ex balekaka 100. Ozolakisa kibula na yo. Yo kasi mwasi mo boye azalaki bula, bakobetele maboko. Antuka mama, yo mpenza te, babetela biso nde mibali. Oza mobali, otandi basi 4 5 ans, mais mwana mwasi te. Mwana mwasi okomotanga boseko mompono imika, c'est pas normal. Gabriel Bolembo, tika motema mabe. Bellevue atikala kovanda na kiti te mpo acrache yo, mais yo yaka kovanda na kiti, ocrache Bellevue. Ere yango oyo, ntango yo ozolobaka bilobaloba, ntango ekokoma mpo mikolo na mona otiki ventilateur na maboko, ntango ekokoma batiaka mopepe na baémission, ozwaka mopepe lokola okoma mpe na visa na yo, okima mbango, bakopesa traitement. Le karma existe. Bellevue asala bino nini? Bellevue moto atindaka bino ntango bozosala makambo wana, bwaka na basuccès angolais ezolobela bino. Moto atindaka bino bosorganize te. Lelo boza incapable. Tala, boyebisanga nanu, toza na bamama top na ngambo ya famille libota oyo bandima lokola bino. Toza na ba ya milo. Osomona mokolo nini ya milo avandi na kiti? To mama Top avandi na kiti mpo ya kocrache Sila. Mais ya Gabi oya kovanda na kiti ocrache Bellevue, Thérèse aya kovanda na kiti mpo acrache Bellevue. Bosaka soni ya kibobamba na bino. Chèque ya Sila eza chèque ya solo, mais ye aza moto ya cagnotte cagnotte, aremplace Karine, asatika makambo wana, asali suivez le guide ya Karine. Et puis malédiction na moto azotya elikya na ye na bato. Toboyi te baa bafane, mais kodomine bango na molili na te, yo okoma fainéante moko boye, bakoma kosalela yo, olingi osala eloko boye basaleli yo, olingi osala eloko boye basaleli yo. Nayoki mpe kuna wangani feti fete lokola ezalaki étouffement, ezalaki nango ngai te, ezalaki bato kaka bafani kaka nde basali nanga. Owangani feti mpo eleki mabe, bafilme ozokoka te na fete yango oyo yo tomonako bien na matalana, ozokoka te, fete eleki inaperci, fete eleki sans lisolo, organisation salité, des invités embrillés, tout ezalaki kitoko te, salité solo epese te. Sikoyo ya Gabi okoya kovanda na kiti, otie maneti boloko ya Gabe maneti, oye koloba ke chèque wana eza ya lokuta, Davina aza na eloko te. Lelo bano baosala théâtre oyo bazwi mayele à partir na bino. Bino baya mikolo bobokoli mibali trop, tala badepense bosali na vie, bobokoli mibali ya bana mike trop, bozwi bosali ata eloko te, bosombi ata baete na mabele te. Mais Davina ye na théâtre kala mingi te, mobali na aza mondele, ayokaka lingala te, babelle babelle famille, soki belle famille, soki belle sœur na ye baza bayokaka lingala te, anglais nyonso bolobaka na TV bayokaka yango te. Mobali asombeli ye lelo esika na ye ya ye mpo aboteli ye bana, azotambola mpe na mutuka. Me bino bitula bayaya oyo nyonso to oyo mibali basalela bino nini na vie? Bino nde bosalela mibali te, basi bazanga valeur, bamama ya mikolo yango moi na bana na bino bazoleka kaka na lini na bino kaka. Botika motema mabe. Ya Gabi, nga na oyoka soni mpo na yo lelo okovanda na kiti te mpo ya kolobela Davina. Ya Gabi, lelo koma olobela Davina, seke Davina lelo tokoboya yango te. Davina lelo en tout cas azoderange bino. Alobaki aza lokola, aza lokola Sila oyo nyonso to bolingi bosalisa ye, akosala yango. Davina tovandaka, Davina banda oloba te, banani balobisi Davina? Bolobisi baba. En tout cas video bokomisa, bokomisela yango ya Gabi. Ya Gabi, ozobebisa honneur ya théâtre, olingi théâtre te, salaka baanalyse na. Moi je trouve aujourd'hui que ya Gabi oza bakouk, oza mokala ya Sila. Sila oyo ezalaki mpo batya ye na nzonzi, il faut balongola de tableau ya Ursile. Soki afuta Ursile lelo oyo afuta ye Sila oyo okotelaka Dina na abebana na ye, Dina na kaka mabe, Ursile mabe, bamama Top oyo lelo bazalaka su na ye te mabe, baya milo oyo lelo bazalaka mabe, ye mwana Maria Nenga Peta mwana malamu. Yango moni moto ya motema mabe asaka makambo ekendaka liboso te. Ya Gabi, c'est respecté. Et puis bino bacomédien oyo boyokanga bobe, bofongola makutu na bino. Bacomédien oyo boza na su ya envoûtement oyo bino bozoyina Bellevue gratuitement. D'abord ejoue na ono nini yango bino bojouaka? Bacomédien ebele, Bellevue azobengisa bino te parce que bojoue te, bojoue te. Yo omoni epai ya Bellevue ezalaki tsakatsaka lingomba ya nani kota bina te kuna, ifo bazwa bino koto eza Ligue des champions, Bayer, Real de Madrid, Barcelone, okoka otya lokolo wapi kuna? Eza nango litsakatsaka lingomba. Et puis ya Gabi, ole tomona donc ya Gabi akomi lokola Seleyo na format théâtre. Ole bo retrouver na musique, ole bo retrouver na théâtre, mais tozo retrouver na baémission ebele. Émission eza likambo ya koloba, il faut mosisa ezala makasi na age okomi nango, kofanda osalaka baémission, baémission, baémission nini yango, 50 dollar wana kaka. Ah, Mboko to na chance te. Actrice ya munene boye. A joua viva riva film ba balakisaka na butu. Lelo akomi ne molobeli sila. C'est pas possible. En tout cas, ukala ni menji soki oza na matoi ya koyoka oyoka awa biso na famille bota ezalaka azomanke nga respect afingi nga te mpo soki ezalaki gabriel ndenge azofanda na plateau wana azobungela sila ndenge abungela bellevie je ne pense pas que tendance alinga abikisa ye yagola alinga abikisa ye balinga ba président lombe kutu nzeta mobesu me biso na famille libota nani oyo aya kofinga video boye afinga gabriel bolemo me ntango boyaka kofinga boye jour okoma maladi botuna mbondoa mbondo abandaka koya awa ahumilie bellevie ndenge bellevie awuta na groupe ne soki ye groupe ne ezalaka wapi fouter nanu ya groupe oyo groupe soki babenga yango nini le star du rire l'échec ya bana mibali nyonso ezalaka mbondo pot de fleur natala ye na batterie ya mokolo bongo aye kotya libumu boye echoue na politique ale lelo akomi o oh, naza nga naza abakuk abakuk ya papa mokolo boyo ya mandefu ya pembe na libumu ya monene olakende yango na ville kuna kelukela yango ata mosala mbondo lelo na hôpital moto asunga ye aza te cagnotte cagnotte esikoma na niveau nini po basalisa yango mbondo ntango bino boyaka kolobela bozwa kobungela bellevue bongo botalaka basante na bino parce que nzambe akofrape bino bakomede mosala na bino kaka motema mabe moko boye bellevue asali bino nini bolingaki ya bando ya kosokela bino bilamba na ndako bolingaki kaka kokoma nani boyi na bino ibutu nakoti nano na ibutu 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 ntango yo ozoyaka na tv ozoya kolobaka babetise na nkombo ya bellevue est ce que ozotala to ya sucre na yo na to ya poison batiela yo oyo eza mal soigne ti lelo est ce que nalobi boye ibutu otalaka sante na yo parce que ibutu ndenge oza wana oliaka malonga te olalaka na bar fo balamusa mpo bakanga bar omelaka nyonso agene whisky masanga malili osangisaka ntango yo ozoya koloba na tv awa mokili ezomona ti parce que nzambe oyo bellevue kandi asambelaka akofrape yo ibutu omoni kosala théâtre mpe eh? yango oyo naye kocomprendre ke bato mosusu bayaka théâtre bakanisaka lokola vine esuki aza ti jingijingi ti tatakana aza mayele te na classe théâtre nde kosimba kozanga mayele na théâtre yango omoni bato ebele ebimisi bino ba échoué moto soki aéchoue na vie akomaka motema mabe ibutu nga natala oyo na batterie ibutu na théâtre yango kaka tokoma babenga na bacamarade ibutu normalement yo kozala mokolo asila na bellevie soki osala age no bbl te mais tata mokolo lokola yo otiki mama mapasa soki mpe otya mama mapasa wapi ozalaka na mompolono moko soki ozwi mbongo obenge bokutani na matonge mokolo mosusu oza okimi na boke bakongo vi na yo ozotambwisa yango na mabe lelo okana na ngii butu yo okotelemela wapi mpo ya kovanda na kiti oloba ke eh, bellevue alatisi bato lokola bato bazotonga ba, ba, arena ondie basalaka na onatra omoni kozanga mayele na théâtre yoyebi te ke costume nyonso accoutrement nyonso na cinéma ezalaka na signification nango natali bavideo no mingi ondire ezobima ondire bato bazobanga yo garçon moko boye ozokende olata cagoule na moi makasi epuis cagoule wana nazomona yango ndire eza ya bana ba 17 ans oyo olataki wana oza nano na problème ya poso oza nano na oyebi e bayibutu bino bomiyokela mawa te tala couleur okoma nango mai ezokende kokauka kaka na nzoto likolo alcool eleki ebele na nzoto ozoya kovanda na kiti bellevie azo azotya bato alatisi bango lokola bato ya baonatra ntango yo ozoloba bongo ozokanisa koya kohumilie bellevie. Tala garçon alinga alala ti na bureau ya Bellevue. Yango moi na vie mutu soki aleki bisenga senga aza mutu mabe. Soki otali groupe ya bato bakenda kofukamela Sila, ce sont des bato ya pesa nga kabela ngai na kufeli salisa ngai. Ba ibutu oyo. Ibutu ça va otika Bellevue atiaka na ba film te. Sila atia oyo na film nini oyo toomona ezosala terreur. Preuve ane ye moko pa comprendre koza fouteur. Ojouaka te. Ojouaka te Ibutu, ojouaka lisusu te, okoma moto akwiti. Na ba fan oyo baza kokoma olobi bien papa Ibutu, papa Ibutu olobi bien. Ce sont des idiots et des idiotes. Oyo baza mayele te nde baolanda yo. Il faut expliquer bien pourquoi batiako ata Bellevue te. Sila azotia na ba film te mpo na nini? Na bato oyo nyonso tu Sila to bato ya Sila bazolinga balongola pa Bellevue. Ntango bakokoma pa Sila, bakokoma na niveau nini? Ibutu ojoue film nini déjà na Satan Babylona? Ojoue na ye film nini? Bobanga bato ko mpo ni kozanga respect boye. Bellevue aza moninga no Ibutu. Yo Ibutu osobimisa deya mbongo, osalisa ata bagag boye ya mbongo na yo. Garçon ya lokoso bapesi yo kaka mbongo boye, molanga masanga ezobeta yo tan tan na ta ya mwasi tan tan mal organisé. Outi na théâtre ya Ventsakala, outi na théâtre ya Maître Pai père son âme. Bino nde mpena ba vrai ba échoué. Bato bayelaka biso ba commentaire géri yo mpe zozwa théâtre. Nga na théâtre na nzonzingi nasalaka nini? Efo perso na nga mutu makasi, miso makasi, na tie kombo, na bimisi bana. Nga nasala eloko te na théâtre, nga na joua nzonzingi te na théâtre. Okotebisa nga na Ibutu. Ibutu azanga référence, référence ya Ibutu eza nani? Zuma azanga référence, ye moko nano ayebana te na théâtre. Mais nga lelo na na honneur ya bana na bimisi, na formé. Mais na leka na théâtre ebele, na banzonzingi ebele lokwa ba obo, bolobaka ke bango ba gagner vie na théâtre te. Même si là wana a formé bana lokwa nga te. Yo kanisi mpo na kosala makambo ezaka il faut ozala na mbongo, tozala na succès. Kizengi ya Tendresse akendaka koloba kuna ke ye aza po biso tomataka tolekaka. Yo Tendresse à part po noko okenda wapi? Na bimiso banda 1900 après film ya Mado. Ti lelo Dubaï bana mike ba okende okenda ngo. Yo ebika oke po noko ke osimbi pa ya nganga no ya po noir wana. Oyo alinga olinga okende ko sacrifier ngai. Après na TV ke Jerry na kanga yo vie na ona tchao na sexe na ngai. Omoni na famille Dibinga. Ozalaka lisusu te, oza soni ya famille. Nga andimaki te ke bana mayele papa Dibinga boti, akwa bota ebosono lokola yo. Donc boza bato moko boye, bozo tinda tinda bato na sese ya Ibutu ya couleur ezoyebana te, elamba alati moi makasi, azoya koloba ke balatisi bato lokola bato batongaka arena. Eza kozanga mayele ya théâtre. Ibutu moto akanga kati eza velia liyanzi. Biso te. Soki yo ozalaki mpena super acteur, soki ozalaki mpena ke Bellevue, tomona moto ya mabe ya Bellevue, Ibutu mpa kozala na raison. S'il a tio déjà na 1, 2, 3, 4 films nini? Atio na film nini? Tango azotia yo te. Rôle eza ya lipapa, mokolo ya feti bakoluka sapatu. Ndenge omikomisaki porte-parole kuna, ndenge omikomisaki mukala pa ya Bellevue, ndenge omikomisa mukala industrie, soki industrie, sa tosimba yo. Pa ya Sila. Donc lelo nga na kokamwa bato lokola ba Gabriel Bolembo, ba Ibutu, oyo basali makambo minene na nzonzing, Theresia, oyo lelo il fallait azala modèle ya groupe Sinac, miroir ya groupe Sinac. Mais tala lelo oyo Effort nyonso président Caleb atia ye na banzonziki ya kotokisa, ya koyita, ya mai mai, ya pepe soupe, lelo ekendaka boye. Lelo moto azosala honneur ya Sinark eza kaka Dinana Caroline Ikwa. Mais sœur na biso Teresa, sœur na biso ya mokolo, ye moko azoya kondima ne kimukala na ngai eza ya bien, kimukala no eza ya bien ndenge. Et puis bozwa na ba TV, ngai nalingi naloba boye, omoni bagaga oyo bootourne oyo bozobwakelaka bato bambwakela babiso oyo toza bapanzi sango, toza mpe su bacomédien. Lokola mokolo bagaga azo autoriser batutelaka bato bordure na théâtre, lokola bozobanga na baémission, tokolanda bino ntina bagaga oyo torépondre bino, parce que lisolo ya kotokatoka bafinga bato awa, bafinga yango na nini, ezo ampleur na nini, na gag. Soki bagag wana ezalaki bafilme ya Bellevie, oyebi niveau bato balinga basalela yango chantage. Donc théâtre mobimba ekomi kaka ya kobwakela bato bambwakela. Bokeba, presse basakana nango te. Presse ata eza ya ndenge nini, basakana nango te. Mimi Kabongo, Mimi Kabongo, mama osali carrière no na pasi, outi mosika, tala ndenge okodinda na Titanic, onike carrière no pour rien. Mimi Kabongo, longwa na sentiment. Mama, ata ngai oyo, soki oza ndeko na ngai na théâtre, soki otouche moto ya presse, nakoya, parce que bato ya théâtre mpe bowana na bino baingrat na baingrate. Ntango na banda kokotela bino ah, na nzela, ata moto apesaka nga merci te. Lelo quand même madame Bellevue na promotion nasalelake, soki bozolobake bafutaka biso ba 100 $, d'abord 100 $ yango boloba na franc congolais eza combien? Tobeta na machine, 100 $ na franc congolais eza combien? Bandeko na biso bazosala mpo bachinois oyo balobaka ke kutu bafutaka bango ba 100 $ na to ya banque. Oyebi ke bafutaka bandako na 100 $ wana ya to ya banque wana? Oyebi ke la biso mpe baa na basila bandako? Koma bino bokoya bobanda ominimize misala bato baporte parole wana, bafutaka bango na to ya banque e nini, bafutaka bango 100 $. 100 $ eza moke ndenge bozominimize yango, mais ezwi kozwa solution mpe na likambo mo boye eza wana. Salaire ya moto ata eza mabe, mais tant que chaque le 30 azwaka yango, eza salaire na ye, eza ya ye, eza assurance ya vie na ye. Yo moto ozwa, parce que na théâtre yango mpe ebele bosokwami na bino mpe kaka lelo. Biso na bino toyebi ndenge towuti matala nani nango boyo osalela bato ke bino bafutaka bino ba 100 $ mpo boya kofinga bato. Sila ntango azobwaka batendresse, bazuma, bamiss lolo wana, eza salaire te. To ntango tobandaki koyoka bazokende kozwa mbongo na boulevard kuna, ezalaka mbongo te. Biso kutu au moins so baofuta biso 100 $, mutu so akomi na niveau akofuta yo, seke osalele mosala malamu. Lelo totelemisa bato oyo balobelaka Sila na bato oyo balobelaka Bellevue, banani bakozala modèle? Preuve ane, soki eyindeli bango kuna, balobaka bomonaka bandeko ya famille libota te, basalelaka ndeko na bango promotion. Yebisaka Baresi asalelaka Sila promotion nini? Ma chérie, mon frère, bwaka base nani oyo, nani mwana mobali ya lokolo molai ekoka kofanda na basapatu te. Mura asalelaka Sila promotion nini? Sila azobunda na azwa scénariste oyo mabe, azwa ya mwana moke oyo mabe, azwa boye mabe. Promotion nini bozosalela ye mpo boya koloba na biso ke? Et puis bokomi kosala bathéâtre, bobwakela bato bambwakela na bathéâtre. Ntango bino bokoki kosala fil te gag mpo boloba ke restaurant wana bafutaka bato ba 100 $, 100 $ oyo boosakana nango, bapapa biso ya mikolo babokoli, babokoli bango bana na 100 $ wana oyo bino booloba lelo, mbongo ya valeur bongo, mbongo ya mutu ya motoki ya mutu aosala bongo. Et puis bino bokoya kofinga restaurant ya Bellevue na nini? Bolakisa biso restaurant Sila asali déjà to cabine téléphonique oyo avant bofinga restaurant ya Bellevue. Bolakisa biso, bolakisa biso esika oyo Sila asaleli biso, oyo moto akowuta poto aya lia ata na mwa restaurant, babi restaurant ya moto ya théâtre, ata ya babanderole, soki dele nango esili ndenge balingaka ya te. Moto ya théâtre eza wapi? Eza wapi? Bozoya kosala théâtre mpo bocritiquer restaurant ya Bellevie, mais ntango bozocritiquer restaurant ya Bellevie, ndenge bosali gag wana, kote na bino ya malonga nini eza? Ya malonga nini eza? Boza bato na soloka. Ezali moto azobundisa Bellevie Kandi alingi théâtre te. Moto azobundisa Bellevie alingi théâtre te. Et puis na bino bacomédien, bokomi omati na TikTok, ozokende koswana na bafan. Omona niveau bozoniquer carrière na bino, bozoniquer carrière na bino makasi. Alors bagaga bozosala, bobwakela bato, bambwakela, boassumer responsabilité na bino. Mpo Emmanuel Shadar aloba coup sur coup: ofingeli nga mama na nga, moto afingeli mama na, ofingela ye mama na ye, coup sur coup. Eza na sens te. Donc inspiration esili bino, makambo ya kojouer. Et puis bagaka na bozosala wana eza nango kaka copier-coller. Kutu ya nga nazosala na opesa conseil oyo Zuma na bamayonnaise bakenda kocopier, bazwi batourner bagag wana, esali mpe sans impact, sans idéologie. Soki vraiment bolingaka Sila, bosala makambo bino bosala te, mpo carrière ya Sila ekei na libulu likolo na bino. Bandoki oyo bena mopwangu nulowa ni mishi mipatuka, bozoloka à ciel ouvert. Tobangana, toyokana soni. Donc na ndenge ya mabe te, naye kosukisa boye. Gabriel Bolembo, artiste na biso ya monene ya mboka oyo, soki Congo ebaluki Nigeria, nayebi te. Baini Edo na baMexi Jackson baza bana mike mpa na ye. Akokóma mama mapasa, akokóma mama wana pembe na jouaka film Nigeria wana. Sikoyo tala baninga wana. Mais yo lelo koma ozondima na mpe ke nakóma na nga mukala, eza kozanga soni. Bayibutu biso oyo, nga nalobi gere bongo yo moko. Nga na joa banzonzinga ebele te na vie. Tata na nga afula bana batata mosusu, nga moko na mifula. Film ya Mado Chouan efuli nga, efuli na bato. Bolingo bapombe esilaka te, efuli tendresse oyo lelo ata soki na théâtre boyeba ye pa ya Géri, azalaka na moto akofula ye. Sai mokili atokisa ye ya kotokisa, ya kotumba. Suka nango akenda komema baactrice, bato asali mokili na bacatcheur, bazwa kisa succès. Botamboli mabe yango moni boéchouer, bokomi motema mabe, motema likundu. Ibutu, yo yaka kaka, yaka okritikaka Davina wana. Yo Ibutu ozofanda na kiti na elamba no couleur ezoyebana te, oyo ozocritiquer wana. Tala Davina ndenge asali théâtre, tala yo ndenge osali. Ibutu, yo leka na batterie, totala bino mpe na teva batterie, teva noir ebla na sukasuka ezokende oyo akakakakaka. Ibutu, yo ozoleka na TV wana, mais lelo na théâtre osali nini? Ti gene, ti gengu. Alelo bokoka kobimisa Bellevue mutu mabe, azotya biso na film te. Bafilm yango bolukaka batya bino na butu to na moi na ejoueli nini? Bojouaka lisusu te. Bana mike baa na performance ya makasi, batya bango te, bakende kotya bino. Bato bakoma kopema, bapema makasi na kati ya scène ya kokufela Bellevue na tournage. Eza pasi soki bino bokanisi soki bokoya kohumilier Bellevue. Ntango boyaka kosala makambo na Ibutu, oyo ovandisi tusoko na yo na kiti oyo akoloba ke Bellevue alati bato lokola bato bayotonga arena. Yo ya yo de oso osali, olati bato, olati bato nini? Tata. Tata na yo abimisa yo na théâtre, tata na yo lelo akozala na fiere moko boye, alobaka Ibutu azo honore ngai. Eza pasi, boza banzete oyo ebotaka te ya kobwaka na moto kozikisa. Bosala eloko te na Congo, na théâtre ya Congo bosala eloko te. Nasukisi boye, moto ya bagag, bozwa video botindela moto ya bagag, moto ya bagag na bino bato bozala na scène, baotutela bato babordire, bino bozala na kati ya scène wana, tokosangisa na bino mpo toyebi bavi na bino bien. Lokola yo ozondima ke bafinga motu na kati ya gag, batutela motu bordure na kati ya gag, bo assume responsabilité na bino. Bino awa bosaleli restaurant gag, donc na bilamba Bellevue bosalela yango bafilme, bosalela yango baanalyse na restaurant na ye. En tout cas, oyebi ke Bellevue abokolaka bino, abokolaka bino mpena makasi. Siko boyaka koloba ke Sila ye nde Michael Jackson, ye nde aza na succès. Succès yango ya wapi? Lelo akomobunda na bana lokola balinda na bamaria na badavina, adversaire na adversaire ne mpena, donc division ne mpena yango wana eza pasi. Davina apesi chèque na ye, chèque oyo nalingaki kutu kolobela makambo ya chèque asila te. Chèque asila eza chèque ya matalana. D'abord bato ya banque wana bakokanga bango koma bakanga, bakomi de montant, bakomi de montant ndenge nini? Et puis bino ntango bozoya olobake chèque wana Davina asalisi yango na Victoire, yo Ibutu ata mbongo akanga foto ya monene na Victoire oza nango. Davina asa alobaki bokosuka na ye mpo ye mpe aza lokola ndenge moko na moto bozokumisa. Bino bakomede oyo botikali, etali bino, bino bolokoloka bolinga bokenda kaka ya Satan Babilona. Botuna, botuna Viviane, botuna Viviane Abiel makambo oyo basala ye. Botuna Viviane, eh? Botuna Jimmy Mwana Lemba, mpo monaka ekawa ya bato mo boye balukaka babebisa bakarriere ya bato. Soki bamoni etoile ya moto ezomata, baluki babebisa yango. Nde lokola mama bango azwaki Aida kele Lubumbashi, bakomisi oyebike Bellevue mpena Bellevue. Oyebike motu soki aza na Bellevue, alekaka na Sila na succès. Donc motu oyo azojoue pa Bellevue, soki aye na ngambu na bango, fo mwana nde basalaka kelelo, tozwi ye, tozwi ye. Yango ozomona bazobeta bino à domicile, bazokisa bino, bozoka soni. Nasukisi boye, bato oyo bopona Bellevue, boloba boza bafamille libota théâtre, bosala keba. Batournage mpe babengisa bino, bokeba, bakobenda bino mpe makolo, eza mpe mabe mpona sécurité na bino. Parce que yo omona kaka mwana mo boye azalaka na Sila, asali filme, abengisi yo, yo ozalaka pembeni pembeni na bafilme ya Bellevue, atiaka-tiaka yo trop, bazobenga yo mpo joue filme mpo babenda yo makolo. Botimba, botimba, ngai natimba koleka bino nyonso, etimba nayebisi bino. Voilà, tosilisi awa. Oyo aza na matoi ya koyoka ayoka. Boyoka soni, bamama mikolo boeshue na théâtre, bolongola bakiti, botika kosala baémission, boya kosalela biso bathéâtre. Eza motema mabe, eza motema likundu. Kinga kati oyo bino bolandela Sila ti lelo bokóma na 4e épisode, omoni nde sopa bino ebele na mitema, bokóma koloba yango. E ngai ye nalekaka na émission mpo na nini? Mayonnaise aregrete, malgré aya kozonga kaka mpo show eza te, aregrete, akomi kotala émission boye. Ngai na ndimi naza bakuka. Tokutana la prochaine occasion. Bisous, bye.